Ya solo bande ko landira television kimbangi se bana papa Simon kimbango besikano sobozwami katina mokili mobimba na pesi bino mbote ya esengo mbote ya bolingo pambate binonde bokosala kapoete papa Lambert makwemimo azala kaka katina mokola lelope a pesa bino masolo oyo ya kitoko bino bokolinga masolo monina papa Simon kimbango na mokola lelo ngai ndeko na papa Lambert makwemimo nazali awa na lutendele esikani ni tokomona makambo yo makambo si papa Simon Kimbangu asalaki leo na kat na mokili bato bazako lobe papa Simon Kimbangu. Papa Simon Kimbangu tomoni bato mosusu kutu bazali ko pasola ba foto papa Simon Kimbangu pambate ezali ndenge moka lobaki ezali na mawa bato bazali ko sala makambo ndenge wana me lelo toye poete to lakisa monena papa Simon Kimbangu oyo asalaki awa na lutendele ya solo bandeko ezali wa bino ndeko papa Lambert makwemi mokat na emission ma solo na lisungi ya yemoko papa mananga oyo azali ke akosimba ka ba kamera ya ba kamera awa na ratelki ya ville de Kinshasa kasi na kobosa na bandeko na biso te pamba te tokomona kana bango pase sika moko ko bana papa Edi Zolandonga Mama Fifi Ndongala, Papa Tony Diangenda, Petoko Bosate, Amalfi Ndongala, Pambate, Binonios Bozala Kanabiso, Nakatina Emission Masolo, Nde Toye Masolo ya Kitoko, Pona Komemela Biso. Namokola Lelo, Bana Pasimo Kimbangu, Toko Laksabino, Nengeni ni Papa Simo Kimbangu, Makambole Abwake na Tono, Makamu Sinini, Ye Asalaki, Toye na Esika, Oyo Tokomo na Papa Simo Kimbangu, Mbisi Ye Aliaki, pe lipa na kwanga o ya liaki tokomona yango yango to ye to yamande kona biso papa Jacques Mbote na yo Mbote papa papa ya solo to monique ozali na kat na mboka oyo na lutendele to lingi olobela biso mo moke makambo nini malekana ki apa mbate lelo na mokili papa Simo Kimbangu bato azali ko ye ba ete tozali ko lobela kolo Yesu pambate papa Simo Kimbangu a etinda makina kolo Yesu Mesia kasi papa Simo Kimbangu asali makambo oyo mokili mobimba emoni pe ba lelo oyo yo kopesa so histoire papa Simo Kimbangu oyo kaki yango kati na batata oyo bazali kati na mokili na mokola lelo bapapa na so bango misato baye papa kisolokele papa Dialunga papa Diange na kuntima balobi na biso ba makambo papa Simo Kimbangu asalaki kasi lelo toye awa na lutendele papa okolobela biso ndenge nini elekanaki ntango batu na mayele koleka bamindele bakangaki papa Simo Kimbangu baye na ye awa na lutendele elekanaki ndenge ni papa ya liboso nanu omilakisa bimisa nanu yo kombo na yo mpe okovandaka wapi osalaka nini awa na lutendele nsima na yango tokoye na mituna na biso. Merci mingi papa Lambert na mutuna otuninga ya yambo na komilakisa ete naza nani na kati na mabele ya lutendele pe na uti wapi pe navandaka wapi. Ya liboso na vandi na Mongafula e awa toyaki mpona servisi ya papa Simo Kimbangu kiangani apesaki kati na bajene ya ville mobimba ya Kinshasa nde pai oyo nde toyaki kopesa maboko mpona ntina kobunda etumba ya mokili mobimba e na kati pe ya Lingomba. Alors mpona koloba na esika oyo na profitaki mingi na kozwa mayele mingi kati na mboka oyo na kozanga koya na mabele oyo eza pe bozangi ya boyebi mosusu oya papa Simo Kimbangu. Voilà. Alors mayele oyo nasele kozwa na kati na mabele oyo ndenge motuna otuningai papa Lambert na ntuka na motuna wana mpona koloba na yo ete papa Simo Kimbangu tangu bakangaka ye na mbanza ngungu bamonaki moya kosala lesusu ezalaki te esengaki fo ba elimine ye nde bamemaki ye awa na Kinshasa nena kata Kinshasa balukaki place ni procedure o basenge po ba elimine ye balukaki ba site nyonso oyo basenge ba elimine bamonaki site ozalaki puissant ya ki site ya lutendele awa justement na faculté nde bakitaki kote bakitaki kote o bobandaki liboso kuna oui. Nde kuna nde bamemaki ye na place o bachaki premier pierre o basaki cercle wana nde place o babetelaki fimbu kobeta babetaki ye azokaki akoyaki voire même à l'agonie à pasukaki na mukongo nde bazwaki acide basopelaki ye nde bazwaki bakotaki na kata tono wana mutu kaka wana mutu me tono wana ngai nayo kaka moi ete papa nanga bazwi bakotaki na kata tono nde tono bazwi bakangi ba maka tono za couvercle na serso nde bakotisi ye après nde bazwi bakitina na se kote bozomona kote zali ba papa na bazo pêcher ba ligote ba zwi libanga
ba kangi contre etono na libanga na ba chaîne ande ba zui ba fonsango ba boki na mayi nde ko boka nde ba boki na mayi na courant d'eau ezo kende boy nde ememie azaki na se a mayi après quelques minutes papa Simo Kimbangu apparaître likolo ya mayi nde na tango na ba belge ba bandi ko mata balobi ke ah tolongi tolongi esi akufi si akeyi me ba sutu kaka boy Kimbangu abandiko mata abandiko mata bomonika nenge tour amai nezo sala abandiko kende nde baona babenga biso soki totikiye bakoloba ete biso tozi mbongo ndenge tangu Yesu Kristo tangu asekwaka basoda balabake bozwa mbongo bolobate nenge pe papa Simo matanga kiendaki babeti masasi masasi ezobi seloko tende simanango munduki wana ebungaki nde simanango babondelie papa Simo mbango nde abandiko yaboye tangwa ye bomoni bomoni libanga likolo wana oui tozomona na kamwa liboso wana eza na libulu moko eza na se wana e mayi na tangwa na ezaki kamwa se nde aperse wana akote na se wana nde na se wana bomona carte d'Afrique libanga moko eza wana carte d'Afrique na place wana sikona se kuna carte d'Afrique eza carte d'Afrique eza kuna de soki boyaki avant nde bozoki bilili nde abimi e troso ne sotenze troso wasaki bikamwa bikamwa eza na se ya mayi ne avandi tanga eko lemba apesa ki libanga moko za na se mo libanga oyo na se ya libanga eza na chambre couloir moko za na se wana ne apesa ki abongson kitoko eza ko la mbetu tanga moni alembeza nzoto ndenga soki fimbu akota ki na se nde alala amega ko se reposer siko tanga yoki nzala nzoto lemba ki ayoki nzala amati awa nde aye ayeko fana na libanga moko za awa yona ngai moto ye babika moya ya papa Simo Kimbangu ya tata Nzambe ezalite mbala moko bilei ebimi wana ebimaki Thompson mboto mbisa babenga kombo mboto papa moko ya papa na biso mbuta bisaki biso ke mbiso na mboto na kwanga oza quelque part awa wana kuna nde bomo na nde lipa donc na mabanga wana ndenge yesu ko atikeli ba esigne atikeli atikeli ba signe na ebyo soki boku tuna question pona place wana menga na lobi kaka ke ate mbisi za wana sotali image ya mbisi bakotu note yomo so mona kabi ome o mbisi ti nde abongola yango ne mbisi siko tanga baneko lia nine se pasa ki banoko yoka ba ange baneko yemba bazo yemba nde basoda ba yoki koluka de 7h makambo salama ka 18h nde ba yoko rekone ba yoko zwaye tanga ba yoki nzembe zo yemba bazo yambanga mikoto za suspend ngene ni banzembe zo yemba nde tanga ba ye bata boye yetanga ki bongo akimi ta bete masata kimi ayo kubata na se wana na sali banga oyo na sali banga oyo kama couloir moko za wana lokolo na eza wana lokolo na tikala wana ata otse lokolo na yo eko vanda ata otse lokolo mwana muke eko vanda lokolo wana tanga bazo lukaye aye ayeko perse su libanga mona se awa afungoli yango akoti na kati abatami baluki nde simanta ngi makele sili aya vandi wana baso atanga mamoni mamoko bakitina se baniko menase bakene bazwa mbisi na lipa asi ate loboko tanga cheka loboko bo mamoko nyoso ebonga mi mabanga yango wana tozomona banga do mabanga wana tozomona wana do yango wana ezomona na pe mbisi lipa na kwang kwang eza na katikati wana moyo to mona ngona miniso eza te pona mai ezate nde bamoni moyo ko sasu eloko ezalaki te nde bazwa kiye bake na ye ne likolo kuna place to bake table ronde kuna nte to kunoko sukisela na kanisi pona o yangai na sengele ke pona ko répondre bino ezaki nde wana
Merci ya solo bandeko bana pasi mokimbango tala histoire ya esengo ya komona muto yo mutu na mokili ozolo papa Simo Kimbango azali mutu lokola ngai na yo or papa Simo Kimbango azali tata molimo mosantu papa Simo Kimbango alobaki yango ke na mikoleko ya na koya lisusu na kozonga pe na kotika na bino libela libela nkolo Yesu nde ali mokondi na lingomba oyo balobaka église de Jésus-Christ sur la terre par son envoyé spécial papa Simo Kimbango et lingomba ya nani ya papa Fumwa Mbanza. Papa Fumwa Mbanza boti nani tata molimo mosanto. Yango bana pasi mo kimango. Histoire na biso dali histoire moko ya kitoko ya elengi. Toye kola yango poete mapamboli na pamboli tokozwa na esika na kati na lingomba oyo babengi église Kimbangis. Yango tozali komona bandeko na biso bazali ko uta libanda, bazali ko ya pamba te papa Simo Kimbango alobaki eh na mikoleko ya bana na ngai bazali libanda yango tozo koyoka bana na ye baingeta bafumu Kimbango mama kama ndenge na ndenge mena zali kosenga na bino bataingeta bataba baiba bafumu Kimbango banini papa Simo Kimbango azali vivant azali na biso elongo na yango na lingaki kolakisa bino mama na biso moko ye azali kopanza sanga papa Simo Kimbango na mokola lelo papa Simo Kimbango azali na selongo yona papa Simo Kimbango kianga ni pamba te alobaki na biso tala kaka aliembisi ale kwanga me bayeba botola yango kwanga ebongwani libanga yango ane tikali libela ba mama batata mutande ngona zaki ndenge nini alobina ba, ba bana na ye pamba te bazalaki kokutana na bana na ye tous les jours soki mama mwilu alobi kaka Simoni papa Simo Kimbango akobimela bango bakosolola akolobela bango nde na sika wana alobaki na bana na ye na bana na bino misatu oya kobota mwana mobali akobota ngai Simo Kimbango lelo tomoni papa Simo Kimbango kiangani mokonzi ya bakonzi ye azana biso na kati na mokola lelo tozali komona ba réalisation zo kosala makambo azali kosala kasi mokili mwana papa Simo Mokimbangiste azali koyeba ete yango tokosenga na papa Mananga l'acceptation mama na biso oyo na mokola lelo azali ko panzela biso sanga papa Simo Kimbango kiangani na kati na ba réseau social social oyo azali ko panza to ali ko mona na internet banini mama Marianne ma follow oyo tokozwa pe na mokola lelo ameka kolobela biso mwa moke likambo oyo azali ko sala soka zi yango wapi ya sole zali esengo mingi bandeko na ngaba na papa Simo Kimbango mama mbote nayo mbote papa. Ya solo mama izali sengo mingi tobengi yo pamba te tozali komona yo ozosala likamba kitoko oyo bandekono na mboka mikili misusu mikili mobimba soki totali na kati na États-Unis epai kuna tokomona mama Mimi Shimita kuna na États-Unis na mama Landu bango bazali ko papa Lambert tozali ko tala mama Marianne Mafolo azali ko laksabiso olaksibiso bevenema ko banda le 3 octobre o obseka papa Kina tata na biso oyo to lingie mingi vraiment moli mona ezala na evanda na kimia papa otiki biso na pota na mitema kasi tika ete oyo papa Simo Kimbango alingi esalama ayambi moli mona yo ye mokayibi pourquoi na moment oyo mais mama likambo na ye liboso kombo na yo nani. Merci papa ndingo pesinga maloba kombo na ngai mama Marianne Mafolo. Ya solo mama kombo mama Marianne Mafolo kule kano kotoyo. Ya solo Marianne Mafolo. Kaka isuki kaka ndengo wana ozali nani? Bon, nazali mopanzi sango ya papa Simo Kimbango kiangani onga bengaka mfuma dibundu, mfuma longo, mokonzi na bule, yende molimo santu ona bengi eskaka yekaka yekaka kaka yo wana ya 1921 kaka yo wana ya 1951. Mais mama tozali komona yo awa ke parce que papa Simo Kimbango aliaki kwanga awa papa Simo Kimbango alobaki na biso ke tolataka ba oyo teme yo to yambi yo ozaki mbangiste bena no ozaki mbangiste te papa nazaki mbangiste te mais biso ba indo biso ba noir biso nyos toza ba kimbangiste biso ba africain toza ba kimbangiste papa diangenda alobaki ke banana ebele ya bana e bazali banda ndeti nga mama Marianne Mafolo nazali kimbangiste kimbangiste ezaka ate ke okula oza na kati église kimbangiste mais belé ya bana papa Simo Kimbango ya solo o batambola kana kubanga e bazande libanda e, par exemple biso yo ndeti nga mama Marianne Mafolo nazamo na papa Simo Kimbango kiangani ya makila ngai vraiment
Merci maman, ya solo. Yango monique maman tango ngai na yena kasa oyebi ngai. Papa na yebi yo papa Lambert makwemino yonde mopanzi sango yonde kolo masolo masolo rataraté. Tara masolo oyo betak. Merci. Donc, c'est ma tunion sauté. Masolo kolo masolo avant ça masolo mokil mobimba émission masolo na katarateli. Ezayo donc normalement on appelle les grands caméramen. Papa Edi, maman Fifi, papa Tony Diangenda. Donc bambo tena bino. Merci maman, ya solo tomoni yo ezayi sengo mingi pona kolobeso makamba boye. Papa Simo Kimbanga za pona biso nyonso. Mais e banda ki ndenge nini ke mbala moko au côté na kati na likamboyo ya ko pasa nga papa Simo Kimbanga kiangani. Tandis que oyeba ki yete loko moko te mamoko ye o koti kaka na kati na yetumbango o bandi ko pasa ngona ye. Merci papa Lambert pour pesinga maloba. Et là, on a eu ça, il y a le quand on a eu ça, on a papa Simo Kimbanga au bazar et belé Libanda. Bango ma ebele o ezala mokili oyo ebele bazaba na papa Simo Kimbanga. Ngai naza catholique. Après catholique, na komé ko sambe na bima. Après bima, na siko na sambe la bima. Mais papa Simo abengara mutu na ndenge na ndenga lingeli. Donc o koza lelo za na na couvent oza ma sœur. Mais le bilobi o kenkamba kuno ke kuta ba sœur ebele ba bongama ba koma ba mama selo. Bakoma ba mama pasteur ba misusu bakoma ba pied gauche donc mutuna mokili oyo aza na musala oyo ayela ki na se ya moyi oyo papa Lambert lo na ebisao batu ebele lo ba obosana omwe kande to sana oboye boye ba ke na mokili oyo ba papa bazalaka na mokili ya papa Simo Kimbanga ona benganga o ali puta yeba ke biso na yo to zalaka na ye longo to bande ko sa na ye ensemble yango moni to bande ko sango na ye to bande ko panza sango na ye na o ali puta kaka wana o ka ali puta ka ye wana to yesu su lelo to yesu lelo incarnation oh me koma ka ne papa panzo aluba sengo oh aluba ki nini yo pe susu e ka ne papa panzo aluba ki kaka ye wana donc aza ka nani aluba ki yango papa panzo mo bala molonga ya mama Christine aloba ki ya papa Christine ya yo zalaki wana nazaki wana ngam na saki reportage wana papa mananga mtazo ki image wana to zalaki wana kongo tango ekoke zalaki wana kande na yose bino ki ebande zande msusu suka bat balobi lo me suka nango ba moni suka fin mission bina filé donc moyo lo ba mingi zati to yo sa polemiki te mais to ende ko solo la te biso masolo ya kana polemique te yali masolo kaka obele ya monena papa Simo Kimbanga soki nga na bengisio awa eya na ngote pona polemique pona koloba kaka monene papa Simo Kimbanga kiangani pamba te yali nzambe ya banzambe tala aliaki kwangao me ye wana zana nkamba sikoyo aliye kwangawa akena ye me azongi susu na nkamba atindi batala bana bazoi batu bazako ya biso peto yawa akiangani tiko kumbi sama bo ya solo bo siko mama mutu moko apusaki yote oyo lingomba ya mutu mwindu Kimbangisi basambela ka mutu vraiment pe yo ndimi vraiment ke oya ko panda sango ya mutu po benga ye ke tata molimo mosantu ondimi yango vraiment pe ozana tana ko banga te pe sonite ba mona ko boye ozo panda sango pa Simo Kimbanga kiangani mutu moko kaka boye yo lobi na soni papa Lambert elo na yebso ke papa Simo zaka mutu te ba to mokili so ba mona ke mutu papa Simo zaka mutu te azan nzambe azan molimo santu papa Simo aza yawe azan nzambi pungu mfumu lulendo so ekileno ba kongo ba loba vama boli mbisangana donc papa Simo ozo ye kolango zo bloke yango bene na bloke te e utakati nanga papa Simo azali nzambe azali mutu te yo zo mona ye mutu mais ka mutu ye wana moko ba mona ke ni tazni na Europe partout mokimo parce que mondela zo parveni a route mboka na e place za lez mais alinga ya otambola makolo na nkamba afuka mela mutu binone bo mona miso bo moto mais ngala mona na miso molimo papa Simo azanzambe mais mama to uti ko mona musala uti ko sala ya kitoko mutu moko na mikili mi ampota ko boya ngote pamba te ba image otili biso ko banda le 3 octobre toke le 12 octobre olandi si yango lokola onoki si yango lokola mvula et to moni bo seka papa kina et pe otili biso mama na so mama Christine ndenga kota kina nkamba na kimia nyonso yo zala ki témoin yo zala ki na makamonyo so wana mutu moko te a pusa ki yo
papa mutu moko pusa ngati ngai nazali mutu oyo naza pour mama Christine te contre papa Simon te ngai papa Simon achanga wana pona sela musala nae lolenge sengeli donc lingolo mama kamsuso donc papa Simon mutacha ki place wa papa Simon check nga poto zaka nae na 1921 to yene sus na 51 yonto panza sango malamu nae mokili mobimba donc papa Simon kimango za yene na 1921 o yene sus kaka biso la moko to botamaka lolo botami obona na fami mususu lolo botami ozomona boy kaka biso la moko to baluka ka esika mo kando zo moka nde tu trubuyor e bon papa Simon zonga na kianga ndene komona ke kaka ye wana moko aina papa diangenda aye lususu na eskaka donc siko yo sale la edo mutu moko donc nazo sale epo yende naza mopona mibanda kala naza de ane lembo nae banali bumwa mama botaka ngana za ine lemba papa Simon kimbangu kyangani eskaka nzambe na biso mulimo santu mais ozomona ngote ke yo utili banda ozokamata ba image ba kimbangiste ozui yango o balancer yango o lekisi yango na ba internet banini banini ezobang sayote e bank sanga tena bi ke papa Simon protejanga bangoni oso famille santu nyoso ba protejanga na molimo na mosunite me na molimo baby oni na sala pona bango. Par exemple, ndetiba yo moni encore le 3 octobre mais soko tali banda février. Pona biso ke poto koko songa mwa sima mukie ngai na zaki liboso ko sala na Congo lokole. So ba tali be mission na Congo lokole ba komona be mission nde na ndoke ne nkamba ko sala ba reportage ba le 12 octobre ba le 27 avril inauguration ya aéroport et avion liboso et kitaka ngam na saka ba image wana so ba koti na Congo lokole ba komona ngo après le monde ke non nzamba yabika ndenga sala mangam na yeke mwana koli ozoke nkamba ozoka sango balamu lingomba oyo ehuta likolo lingomba molimo santu efungoli nazoke na nazomona ndenge pe nzambe azotali sanga nde pe bangam nyo seza koloba te mais mona ekaka te fona landa nzela ya papa o Thank you.
Mais maman Marianne, ma folo. Marianne, ma folo. Congo tango e koki. Tango nango. Yango e koki. Mais est-ce que so so pesa papa Simo Kimbango kianga ni mbote so solola na ye makambo zo sala et puis papa conseiller direct papa kianga ni zako papa mbenza kianga ni papa Rigen et puis maman Marie nenga outi na France bango so solola na na bango ba conseiller nyonso nani o so solola na ye na bango. Merci papa na malobo pesingai lo na biso ke na solara très bien na bango nyonso surtout un an numéro 1 yemoko fumwa longo papa Simo Kimbango kiangani na solara nae avant na sala Congo tango ekoki ezaka le 16 janvier 2015 tozaka na grande serre na ngabe na matuli tozaka ni na kamba nde na kende ko présenter papa Simo Kimbango kiangani na pese papa na zo sa esko musala na yo ngai moko liboso na nde ko sala e pa muninga na nga siko na sepel na sala esko ngai moko na panza sango na yo ezaka le 16 janvier 2015 kakane o to solola rampe mambwe bele. Après papa tini biso to sukoli na grande sœur to koti pe kilongo to sel ma mndenge zalaka na papa Rigen to solane très bien misala nyo sa papa Rigen ya bilanga na eso koti na kongo tango ekoki okomona ngo to sala rango tina tadi to kenda na tina tadi place oyo babo papa simage na ko boma mama mwilu na papa diange na koma wana tina place mboka mombo pona bo 5 kombo na ngo place oyo papa simwa le kana ba ekoli na ekote ya ya collectivité nini na bosa ni kaka côté ya Congo nini mo ezakuna place papa Simo Kimbango ale kaka ba genu na etikala na koma wana ngape ba genu na nga na chango wana yope na chango wana papa za kokutu ko ba kutute papa mbenza kutu ko ba kutute chaque fois na ngena nkamba na kutana na papa to sola to kutana na papa Rigen tout cela très bien. Écoute papa Rigen, écoute que le bakou tout est. Donc on a ça fait à moi la papa Rigen. Soro simbi ko simbi papa Rigen. mais au moment ngote que tant ozali ko sala ozali ko travailler ce en collaboration à Ratelki. Est-ce que DG à Ratelki a yebi yo et puis c'est bosolo na ye ou bien ça sale le jam recommandation moko boye na yebité ko ko le bela biso poto yeba. Bon papa non le bakou tout mingi te ce qui est mon numéro 1 SKK a yebinga. Na bango nyonso libote santu ba ebinga ebongo ye aye bangate papa Stéphane ebinga bie ba ordre de mission nga na kenda na ngomba yende muta signa ka soka signé na kenda na ngoti e pa jo makozo a signé na sel musana nga tina kozonga donc DG donc to kokolo bake ndengo sala ka musala na yo sala ka ngomba mate donc DG a sala ka ba ordre de mission na yo a signé yango po na pa mate na moni yango ba ordre de mission o ezali signé par le DG Stéphane. Donc à ça la coupe ba nini à ça ngana ça ordre de mission pour les entreprises ngana ça ka ordre de mission na ke na ngopo a parafe pas mona ke na ça en ordre nende na ke ndaka kamba parafe après to ke signature caché a ratel ki signature na DG Stéphane donc au sala ngana na mo yibité quoi au zoko ngana mo yibité na tambola ko lenge singile. Merci mingi maman. Ya solo bandeko bana pas Simo Kimbango to witukola na maman na biso maman Marianne Mafolo Congo tango ekoki oyoki émission na ye Congo tangu ekoki bana pas Simo Kimbango to wuti ko landa na sima kuna to moni ba mama na so ba koti na kat na retraite badali ko bondela pona yo e pa yo zali tina mokola lelo ozali ko kokisa tang Congo ngote tangu na ngwe koka ozali toujours ko continuer na makambo ya mabe kati na mitema na yo ozali toujours ko kansat mabe yo lo sala pona yo olingi ko tala obele moninga papa Simo Kimbango alobi tongana no yo et bongo nde sikoyo otala pe ya moninga pa mate yo liko tonga to linka ko longola libanga moninga po ete yo kamata ya yo otia mama ngana longoli libanga na yo ko ko longola te po eza libanga oyo eska kasi atia yango yo ko ko kate po so ko ki so ko touche nga o touche papa Simo Kimbango po musalo na osa leza ya ngai te eza ya yo te eza ya ratel kite eza ya papa Simo Kimbango kiangani yende nzambe na biso moni mosamba mais est-ce qu'on dit mi yango que pas Simo Kimbango kiangani mutu lokola ye aliaka kwanga aliaka kutu na yoka kazoli ya makelele nenge bimi boy ino sono on dit mi make ye nzambe nzambe aliaka kwanga azan nzambe papelo na ebiso ke toke na nkamba yo so mona mutu so baniko yamba batu na 5 heures na koti kilta tongo après kilt
abimi libanda honneur sora baniko yamba batu journée mobimba ti butu ti 23h 02h papa zo yamba na tongo monesu ye wana nzoto makasi chaque jour. Est-ce que mutu vraiment normal okoka si tanso ekoi sa yo si menage esala mais pour mona ki azan zambe tala musala o azo sa en plus sora lobi loba moko et rataraté sera lobby après ce message pour la mokili et rataraté donc papa passe un message il y a 2016 biso moto landaka bo mona bino moko to baru mingité bo mona ka bino moko ngai nga za kimbangiste mais nana kulité na ko kula po bat musu ba ko ma maria ma kimbangiste té ndeni na osa musala papa musala papa ezate ka ke bino ba kimbangiste bo sala ngo eza fo biso nyonso oto tangi ke po bomona ke to komi na suka bomona na bata maboma ba koma ote ya sango malam pola papa simo gimba onkianga donc oyeze bandele merci ya solo bande konangai ezana ngai somo pona koloba makamba boye pambate otali mama na biso ndenge azali koloba mais bino na kati na bande kozali kola na sobo kota bokoti singana kati na banda kuna bino mosala obele surtout biso na mikili miampoto kokoti sa ba division. Papa Simon Kimbango qui a gagné le loba na ye et kokwe akate akoko sakate oyo ye a lobby yango koti kalaka exemple moko nenge na kolobake papa Simon Kimbango alobake fakina ye na ville moko kozalaka moko koreke kozalaka moko bande konangai komi tungisa teza li bongo koti kala bongo kombo tokoyoka Île de France ezali kotungisa bino et tungisa te tala mama Marianne Mafolo nana komi mondimite tala kondima na ye mais yo banda depuis 1921 tina mokola lelo nano yebi na yo lusoso alingomba te nano yebi no te soko zali nani tina mokola lelo zano kaka kat na kotonga ba makama ndenge na ndenge ndenge pe tozali bo mama ndenge moni emission yo bato ya bato bato ba o bazana ba miso ebele tina ba sima koto yo tanga ba komona bato mayele bele ba benga mo bato mayele bele bato mayele bele o batanga mingi bazana miso tina ba sima koto yo ayo komona ba kobongola suso papa Lambert ndenga ke ikuna mama Marianne yo mo bikane bato balo bakate po ba lini komona te ke bato mi bale ba basala likambo ya nzambe mais mama bazo bamba yo libanga omoni tango to yawa to bambika ka manga kotela libanga to bambia ko pola te to bambika ka ya Non, Kimbangi, c'était soka ken kamba, à côté na papa. Oh, papa, rolobelae, soka zongi, ezana poto, ezala awanakin, changement ezala total. Nga mkwali boso na kouta na na papa Simo Kimbang. Papa yaka na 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 nini, na centre d'accueil, na kenda reportage, wa yaka wana oe, ningi saramboka, na kenda reportage. Je suis venu à l'église qui est l'église de Koko, l'église de Bandoki. Je suis reportage à Liboso. De façon dont papa Simon Kimbango, qui a caméra roumaine, journaliste et caméra roumaine. Je filmé papa, la thème de papa. Papa Simon Kimbango, je papa Simon Kimbango, qui a un koto. Mais je suis venu. Donc na rolo banyo sauté pour wa les aba secret na. Na ke mbanza ngungu ah ndenge moko papa to, papa Lambert. Papa abimi na sala ratel ki pa bima boye moyi et kabol de eclipse c'est likolo. Donc ba te be ba zona ba ba photo mais photo nga Mariam na zoa lisu. Na kata moyi. Siko lisu wane za nene. So pe nga za mo ponamité to za ke bele ka nga pa mala mo la lisu an siko lisu wane za nene. Donc, il faut insister, maman. Donc, mon ponami. Oui, maman, mon ponami. Maman, mon ponami. Il papa Simon qui m'a dit qu'il n'y a pas de salinaï. Lui, il y a un souhait. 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 Il y a un souhait.
Bon, il y a Nani, il y a papa révérend Rémi. Oh, il y a papa révérend Rémi local, tu es monté ma maman, il a été. Et ça, il y a papa Simon qui m'a dit. Na kende peto so la kina elle est 12 na la kisiel lisnae arbo tout la mama lisana nga odara ndit non ta na koko lo bate so na peme na papa na koko ko lo bate bon o to so na papa et ça pour la biso mbale donc o ko bata mukete pardon maman et monsieur ma solo ta mukeka ka pardon voilà mais on les ama na na nzambi nga yo zela kaka na on peut so ba photo ke non papa lo baki na sa ba photo na panza sango mobimba na pesa batu ba photo wana na simalonga mona mona mais na ko mona déjà mais photo na celle de na ko mona déjà to kuté na yo makam papa et bisé ngana ko mona déjà makam papa lo baki et comme koko kisa neti le kamonini oyo koko kisa mina mokola le kuté déjà na yo déjà na moi déjà te mingaza mutu kaka te na zana nga mutu na uti na nga suki wapi eh obi ngana zana papa kasi ngoto sa émission oye o lukinga oye ba mama Maria mafola zana ni kongo tangwe koki ezana ponga mama Maria mafote na kongo tangwe koki nde papa lo bake tangwe koki to zana retard a 10 ans tangwe koki kande pe tangwe koki ezali tango de ese koki yango moni o lukinga yo kande o lukinga bo bat musuba oya ba lukanga po ba yebi ni neza katina nga ba tute papa Simon da koti nde katina yo yango ndo lukinga Thank you.
Merci à Solo Bandeko Bana Passimo Kimbangu. Nakopesa merci na papa révérend Nixon kuna na Allemagne. Pe papa révérend na Lille papa Longi Albert. Vraiment na koyoko zang sabino te bozana katinamite mananga po ete souci na bino po ete émission masole ko kende liboso ezali ko mona na pe mona na ki. Vraiment nakopesa bino merci pe nakopesa papa nanga papa Fumeto Kodia mama Mege Oya jete ki ya Saint-Ouen. Maman Mege na biso na Katia le Miro. Mo susute me kaka maman Mege. En tout cas, vraiment merci. Nandenge bo salisi ke émission masolo eya awa na kati na lutende le pe na ko bianga ma papa Simo Kimbangu kiangani na tina na misala na ye oya pesi totonga mise. Papa lobi ke mise ko tonga mokili mo bimba. Donc makamu na biso nyonso to tika yango biso nyonso tala mabonde lezo kokota po ete mise inauguration na ngo zali le 25 mai 2016. Yango to tika mama ba fitilité makama mike mike yango merci na bandeko mama Wivine Matu na bobianga mi ya papa bino bobimi poete boko koloba mwa likambo na zali ko pesa bino toujours ba merci mama Pauline Maluku na Italie pe mama na biso mama na mama Mimi Chimita na États-Unis mama Landu Madiata na invité papa mama Marianne tango zali ko sala ba makamu na yo. Vous avez dit que vous avez internet, vous avez l'anin, vous avez l'ukanin. Donc, pour na yo, vous avez pas de temps, vous avez pas de temps, après. Pour batu oyo, nanu baye bateke papa simo kimbangu azan zambe baye bake azan zambe. Donc, quand vous avez un temps, vous avez mingite. Donc, vous avez un temps, vous avez un temps, vous avez un temps, vous avez un quand Jésus a Jésus botamaki étoile papa Simo Kimbangu azaki na nkamba mais ba belge ba uti poto po ba usani ba ko lukae ba kangae ba monte pasi ba bomae kande moko batu ko ba zondi mais papa Simo Kimbangu kangante ba ko ya mokil mo bimba ba ko ya misu na bango ezakaka direction nkamba mais na yosi ko yo zo zela nini. Mais le Congo n'a rien à y battre. Au moment où nous avons eu na zone na kamusa na ebike na fin du mois na salaire. Biso ba kimbangiste tout ça na biso ba donc tout ça la na biso donc tellement c'est côté le côté de tingai émission masolo na teka ka cassette té na zana tina ko zambongote ngai role na ngai ko panza sanga papa Simo Kimbangu mokili mobimba mbongo na taka ngoku tuna liboso té. Papa Simo Kimbangu alibaki mbongo na ye ekoya ndenge yo na monike na ye lelo papa lambe zo mwa mushwaro yo na sombelio donc voilà ndenge to zula kango mais yo siko zo kozela nini bon papa moi musala o ezani musala papa Simo Kimbangu kiangani papa Simo ana mbongo ebele ya koleka kutu de mokimo bimba papa Simo musala o to sa ezaya pambati moni papa kina Azaki mtu andai kusaila papa Simo Kimbangu atambolaki na obanga nzambe umweki mumsala na endenge futie era kufi munde bakundie mukile ningana ki balinga ikoloba n'importe quoi mais omona ike bakundie yoleka kutu ba ministre donde ba enae bakundie avec honneur donc omona ki non ponini asalela ki nzambe mais yo ozalaki na 21 ozalaki sous na 51 oyé sous na 2015 ozalaki na kati na makamunso o couvrir événement nyon soana yo olobi na biso nini papa bayambi papa ki na aéroport ya biso angel bomona ki ango bomoni ndenge babongisa ki ana centre d'accueil bomoni ndenge kenaki nkamba bayambi bango bazaki à l'aise maromnyo so à l'aise donc bat musus kout batika nkamba ne papa panzolwa ki ça fait ba 15 ans ba 16 ans. Mais bazaki a lespo ebi ke epa na bango eza libote santu libote santu etika libote santu yo muta mokili yo koko ya to ya kabwa libote santu po otika na son po kalate tango ekoki don muto nyon sa chaka songi songi na kati libote santu otika na son don batika bilu fimbwa kekele fimbwa kekele fimbwa mukongo ya ngubu don fimbwa ngubu eze la bino don ya libumu botika biloba loba botika famille santu etambola ndenge bango moko
nza papa simo kimba ngani azo tambusa lingomba ye na baleki na ye donc kimbangiste ba kimbangiste kimbangiste ezaka moko ezamo kilmo bimbezaka moko ataba tusuba bio ba kote mususu ba bazaka mtu moko muto dije ba ngweza papa simo kimba ngani mtu mususu te o, papa yange na emoka lo baike lingomba na ye ekotiko kabwana ka jamais ozomo bazabo moko ezali bote santu bana ya Jacob bazeka bongo Joseph akinda en Egypte suka nango basaka nini bande kone bateka kae suka nango nini bazonganaka ba okoto passe le kaki ba ke en Egypte ba ke koluka biloka kolia ba ke kutana kuna ba ke kutana nani na Joseph na sima basaka nini suka nango bayokanaka bazwaka Joseph bayaka nini bazongaka bangonyo so na Israël bilo bat boye ba bibe bele bazonga ka Israël mais oui pour osana bimate il veut qu'on a bible pezali bazonga bangonyo so na bible qu'on a bible zate ba Esaïe bazonga bangonyo mon neno ye bien ngote papa la mère bazonga bangonyo so na Israël ba komaki bomoko na papa na bango yangwana batika bikota kota famille santu ezara famille santu donc été ya biso mo makambu o biso to utcholana ba msuba ba ki o ba décevoir bango biso to zaina nkamba bomoni papa panzu po papa panzu a mtu mususu a molongani bimo bango mo bayoki na matu ndinga lobi do batika biloba loba libote santu libote eza libote santu etiko kabwana te singa famille benda na mekata na te ete abiso merci ete abiso na ndenge bazali kote abiso ni to ko loba mama Marianne to pesio merci vraiment merci mingi tika ete papa Simo Kimbangu kyangani pamba te na moni na senga nini ozalaki na 21 oyé na 51 oyé na 2015 bon na roloba susu nini papa Simo Kimbangu oyo ya tika kimbisi na libanga wana mbiso na nito soba kabelo yango na ebite donc mbisi wana oyo balobi mapamboli na ye ekita kati na yo osala mosala na yo afongola banzela nyonso po ete bato bazana mikili mia mpoto basalisa bakodeya eh? Ulinga mingi yango no bakode eya kalongo ebele eya kalongo po ba soutenir msala papa Simo ekindi boso to somba connection eya kabona 5 bango nyoso merci na rotanga ba kombo te po esa la polémique na senga bio nyoso merci au bo kantiere maman Mariam Western 10 chiffres na 8 chiffres esa la bien maman na 5 nyoso merci na geste au bo sala wana eya kalongo po msala papa Simo kimba ngani ekendeli boso po ba ebi bien ke na te ka cassette te na sa ka yo koma bete donga susi na ngezali papa Simo akendeli boso mukili mobimba ba no surtout ba no ba kimbangiste ba to bazande tinga ba no ba kimbangiste ba ba ke papa Simo azali nzambe a travers nanga ba te bele ba koma ba kimbangiste et puis ba te bele ba zo contribuer pour la musa amuser ba no kimbangiste. Merci mais na monique yo le buto le baké ba oui ba 10 chiffres ba 8 chiffres aux amis moi na féliciter bande kona biso pamba te ba 8 chiffres ngo ba 10 chiffres ko ya kapana yo bongo biso batu ba bola émission ma solo o le bana batu nini pona émission ma solo po pamba te yo kuto zano bien 10 chiffres na 8 chiffres 18 mobima bongo biso kuto 0 émission ma solo vraiment baza ba bola te po papa na bino. Donc papa na bino pe papa la biso nyo so pe papa mokili mobimba papa mabota azana mbongo ebele azana or argent nyo so eze olo palata eze pana yene mta opesa biso papa Simon ya bote ka peso mwana nga zoa akota ka sala ka a travers batu akoya sala lelo a travers papa Tony Diangenda a travers mama Fifi a travers les grands caméramen papa Edi. Bangonyo sono yebi. Papa di. Avo. Donc na zela ka eka mukolo ya. Fa like saka prise de vie kaka. Papa di. Oh! Prise de vie kaka non zeleka. En tout cas, merci maman Marianne na kanisa isa sengo mingi pa na pamba te lingomba oyo biso to kota oyo tozo ko monela pasi e ndenge ba lobaka ke musala ya pasa pesa na bana ba pa monela ngo pasi to monela ngo pasi pamba te lobby papa Simo Kimbangu azali nzambe akokufa te azali vivant akosali sa pa moni ke nzambe za pauvreté ata bino bosalité mabanga na ye kosalela ye ata bino bosalité bato musu ba kosalela ye ata bino bokangili kambo na ye liloba na bo etouffer yango akobima nenga bimaki na tono na kati ya mai abimia ye kolia mbisi awa donc yango wana bana pa Simo Kimbangu et pa yo zali ozali kolanda biso zalada fier pamba te lingomba oyo koti olandi
Et ça, ngomba ya souk, appelé ngomba qui toko ya solo. Ya molimo mo santo. Quoi, papa le bille est 25 mai, le 25 mai karaté a. Le 25 mai karaté. Yoza si peu, yoza ozo tonga, yoza architecte, ozo tonga. Nda kumo yoza soki nengenin. Yoko 6 ans, on a quelques mois, soit 5 mois, soit 6 mois. Et si l'ipe, bon moi, te kese, l'or moi, yoza sa malamoli, mo bien bon moi, l'ango boue, mais c'est tonga malango. Ere si, yane va fumer bien au mis. Donc, ils ont dit que ils ont dit que merci à solo maman Maria ntam sou likambasuka ezali koko lo banabiso bande kwa zaloko landa biso soko koko lo ba na biso likambasuka ndeto to tika yo pamba te ozana misala mingi na après a okende wapi pona moni ozali partout na donc après awa naza reportage mon babenga et pas papa révérend elebe aso sa prédication fona ke ndo zongo po lobby fa lexangona kongotangoekokinews.com bon aussi ko mkoni ko maman ba émission ma solo sisu na kati na kongotangoekoki na koyamba bango pona okende pe nkamba na si to go kutala bango na nkamba ozo ke su nkamba na oke nkamba e koma nzela na wele za nzela mo la nzambe muto aza pe toi nzela na yango wana. Merci à solo maman Marianne Topesio, merci mingi to kotika pamba to na misala mingi ya kosala to tiki o kende na pamba to tiki ya so papa mananga merci maman to kutani namba mais tam su sur na yebite ya ya potam su moi moi mbote ko pesa mbote ko zangate ah mbote ko zangate na pesi merci na bino nyonso bino bat bolinga ka Kongo tango ekokinews.com na pesi bino nyonso merci yepe bino bat bo soutenir ka musala ya papa Simon ekende liboso na pesi bino nyonso merci ye na pesa na pesi papa nanga reverend Remy Lukalu mote mama Noela sala ka yo parce que là, il y a des gens qui ont la paroisse. Papa Simon déjà sa fongole déjà. Donc, on va le faire. Merci maman, maman Marianne Okokenayo. Il y a solo bandeko bana pasimo kimbangu bomoni komona to uti ko sukisa na maman na biso maman Marianne Mafolo. Ce qui to sali yango pamba te poto moni ke tango nango ekoki mwana pasimo kimbangu esika yo zali panza sango ya papa Simon Kimbangu. Kolinga kate totika makambo ya ba fitilité bazua. Ozo kokanisela mutu makambo yo ya yebite bande konanga ito tika yango. Nzamba lingi bongote. Tala pa ito uti mabondeli, to koti mabondeli banda tongo. Na midi, to yeko fongola pona nini mabondeli. Nzamba zo linga ke, toza la ya solo bo moko, pasi eleki na kati na mokili. Me yo za kakana kati na zua. Surtout mama o ya kozala kana, mama na biso mama o ye waso. Tala nengo panzi mokili na Paris. Lika muna koreki na nukutu basinye mikandate mama e waso so panzi na Paris mobimba ke koreki ba kaboli yango na biteni, biteni, biteni. Mama e waso tika makambo wana. Ozali kolandanga, ozala numuana moke.
ata nanu ba pasi oyo tozana ngona kat na mokili nanu po ozana no ya ko bongate me mama makambu na yo ya ko panza ka mokili tika yango olongwa na paroisse oyo kena o baby si o tongi o kena paroisse na otamboli mokili mema tika biloko wana tolandi ndenge balobi na biso ndeto ko zonga na masolo na biso na suka pona ko sukisa emission na biso toko papa na biso boya bino mibale pamba te bino bozalaki na biso ya papa Giboya pamba te boyambi biso na kati na site oyo ya Lutendele eza esengo mingi papa pona ko sukisa emission na biso te papa mananga so to komi na nini na kanisa nini subo ko loba na biso na tina pa Simo Kimbangu pamba te tomoni mama Marianne ayawa soule biso bino bozo ko landa e bozo seka bono ko sekani en tout cas to banako sekate mais to nako sepela na lolenge ko mona mama Marianne lolenge na banako lobela et puis eloko moko na tire pa na ya lobike Naza Kimbangi c'était kasi na kalate fona kula mais biloko zo bimisa lokola Kimbangi c'était et loko pena o SP singa e bongo biso tozana katandako tokoloba nini matongi biso ba tozana katandako tolingi mabondelite tolingi lisolo papa Simo Kimbangu te histoire papa Simo Kimbangu tolingi ko maîtrisango te ndenga te biso apesi biso mukumbo munene oto bunda etumba ya molimo oyo komona na katena Lutendele na retraite ba jeune to mo na kate toujours to sokota na distraction alors to landa ndakisa ya mama na biso awutiawa le lenge alobi albi nan kutu akulite e bongo biso ba tutokula bana 1921 e longo papa Lambert merci na kasa emission masolo bolanda kango papa en tout cas to lano SP sa so makas emission masolo mas en tout cas masolo pena masolo kitoko evanda pena kanenge papa Simongi mbangi ndinga vanda ka Yango wana tozoko wanenge balobaka ko mama Marianne alobi makatango ekoki masolo pe sikoyo ekoki bana boningi samokili pomokile ye baete nazali nzambe na nzela na bino bana boningi samokili wana ezali révélé par papa na biso aza awa aza itidian na ista papa poati aza ki révélation ya likambango na tang to sala maboneli awa le papa Simon mwa lebike nazoko ningisa mokili en travers ya bino bana na ngai bana papa Simon Kimbangu e nani ozo sala musala kitoko papa Simon Kimbangu kyangani aningisa mokili motuna wana etunami na yo Kimbangi se yo na ngai. Merci de éviter papa mananga kuna soko obengani émission yosiko yo papa okolo bana so nini pamba te to moni to uti koloba mingi papa Lambert soki botikili masolo tellement masolo ango ya papa Simo Kimbangu ya ka tellement lengi ndenge mama re na uto lo bana biso azalaka na 1921 aye na 51 aye so na 2015 bisope to panzaka sango na ye na tango nkolo yesu azalaka to lako panzaka sango nkolo yesu lelo to ye ya kyangani yango moni mokile telemi e fongoli biso misu ponini badongola misu me lokuta fimbo akekele papa lobi na bisoni naoki ne ma Marianne lobi pona nga na moni ango témoignage na bakisi en plus na oyo nga na mona kanesika o ndenge ya azalaki non kumangiste lelo azolinga s'intégrer na kati église kumangiste ngape na zalaki bongo na tambolaki pe na mangombe bele neko se retrouver kati na tata Simo Kimbangu pe témoignage o ya zopesa a témoigner o ezali solo esika okutu tozali ba oyo bayaki na ndenge ya mabe na komeka tata Simo Kimbangu place lokolo ezali kakawa ke basala ba cérémonie na bango ya kobenda nguya wana ya lokolo bakende na yango me balimwa ti lelo bamona na te Kaka awa neto zomona. Pas même un mois. Awa, nesiko kaka. Nesiko loko lezali awa. Bayako balongola likolo wana. Balongola, oyo azalaki ke maître na bango. Papa Simo Kimbangu alimwisiye. Oyo siko ezalaki kalandeli ya kokita kimi akenande kotubela na pasteur ya mbudi papa Mazama. Nde place akenaye kotubela. Événement où il y a mon nom, pas pasteur, Mazembe, donc ma Marianne a yébié. Mazembe, pasteur, on a une place à Kenaï Kotoubela. Donc, quand on est aux Ali, et à la ma soeur Bayaka, frère et quoi, au témoignage, nous sommes tous les qui sont en Baninga Nabiso.
Donc, le témoignage est allé Belawa. To yambara bato ebele ba professeur ba ministre donc bato lo lenge nyonso bana ba président mon mona kanepe lelo yo to moni ma Marianne a quitté libiso na terrain journaliste munene a témoigné nenge pe ba ngomba ko témoignaka voire même footballeur moko pa yaki papa Simon a poté bise ko Simba ki cité kene onyata lokolo na yo na lokolo na nga inde ki sino ya bali Atiki France a été awa anyati lokolo awa kakawa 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 hatatat ngapena ko nyata ngatina zo nazina tsalo ko pona sala ka emission nga kitoko bon biso ya molimo malheureusement pona lelo maye koti ezala rati na carte d'Afrique kuna ba makolo na e ba empreinte digitale ne ya maboko ba talon na e voire même écriture ezali na carte ya carte d'Afrique. Loko la maye koti boye jusqu'e na janvier février ne maye okauka na mars saison a lisusu sonet to komi na mois de juin mai juillet oromo na maye ekauki ba sem ba site nyonso ba semon ne nyonso emona naka wana soko yo oromo na yango alive. Merci. Papa Nangai, tu as commis tout ce qui est émission à Bissot. Dans mon papa, ça a été signé par Mbate, papa Mananga, à côté, on a reçu un côté. Il y a ceux qui tangent et qui babandi, qui ont été en train de se faire. Mais Bissot peut te link au Kendete. Mais si quoi, papa, tata Moko na kat na Kilimampoto, à Kamati, il faut pas passer mon Kimbang. Oh, il faut le bela. À Passoliang. Et à papa Diangenda, à Passoliang, passer mon Kimbang Kiangani. Yo kolobane pa tozo mosoli kama kolobane te pa mataza jana ba malédiction na ye mais yo kokote ya yeni en tout cas na yebite papa wana azalaki noir to azalaki kaka européen na yebite est-ce que mundele pasimo a cause se porte pasimo kimbanga pasole uzaka nani noir alors eloko na koyesa papa ya solo na molimo donc na kolobake na nzoto na molimo na nokoli na yote kanisa nkolo Yesu banani oyo babetelaka elamba na ezeke e basuka wapi. Donc il n'y a pas cela qui n'engue pas battre la babette qui et l'embaye en colo Yesu Zeke. Donc il y a pas les sous. Obéte les papa Simon Kimba on kiangani. Obéte les papa Dialungana. Obéte les papa Diangenda. Zeke et lelo okozala wapi okoma Jidas akina komi Diembika. Yomo koko soso la soki kosa la nini. Moi na tata Nzambe atako mondi atako tili kamongeza mabe. Moi na tata Nzambe ajisha mutute. Apesa ka nyoso na maboko tata Nzambe de façon que ye apesa ye pouvoir pote asosola nini o ba ye bisepe nini o asengeli ko sala mais jamais okoy ko agir soko za mona tata Nzamba solo soko za mona tata Nzamba solo eloko oyo sali nakansa okino ko sengela ngo bolimbi sina nkamba eloko muke oyo papa Lambert na sengeka ko lobana ko lwanga so mingite. Merci à Solo bandeko to komina suka émission na biso to pesi bino merci na ndenge boko landaka ngai na kat na émission ma Solo pe équipe Mobimba ndenge to zalaka yango pe na pesi bino merci na confiance au bozana ngo kat na biso boyo ki ma Solo na biso tango na kolobaka na ebi ke bato mingi na kat na mokili bana ya Nzambe bazali bana pe ya satana bazali mbabongwami bazali ko bomba na poso ya Nzambe mais boko betaka mabakuta ngonyoso yango ngande ko papa Lambert na kozalaka na suka émission na ngai na kosenga ka soki lilo ba moko to mibale bo moni salibino pasi boko akolimbisa po ete oyo ya malamu bokanga yango yango nde ko bikisa bino po ete émission ma Solo soko zali ko yoka ngo zali ko landango ye baka eza ma Solo ya monene ma Solo ya Nzambe Nzambe to yebiye papa Simon Kimbangu kiangani ye molimo mosantu na pesi bino merci. Merci na papa Fumweto, merci na mama mama Wivin Matou, en tout cas merci na bande konangai mama Mege ya paroisse ya Saint-Ouen na Jeteki Mege Lemiro na mama Brigitte Kimvindu mama Pauline Maluku na Italie mama Mimi Chimita kuna na mboka ya États-Unis. Surtout le révérend Nabiso, le révérend Nixon, le révérend Longi Albert Nalil,
bino nyonso to pesi bino merci na confiance vous allez ko pesi ma révérende Gisèle Boukou pour na émission ma solo et kende liboso tika ete nguya papa Simo Kimbangu kiangani et quitter la bino bosika no sobozali biso to na kati na nguya na e awa na mboka lutendele et mime et mema yango pe pa bino bozali kotala tango bozali kotala yango boling kimia na e pe ma pamboli na e quitter la bino banda lelo pe na suka ndeto suki si emission na biso ndeto kutani mokolo msuza zaki wabino ndeko papa Lambert makwemimo na lisungi ya ye moko papa mananga oyo asimbeli biso kamera tina minu papa topesi bino merci te kutani na mbalasima merci.